libanda na tikaka te lelo emoti blocage yango naye koluka refuge pana yo yawe ngai oyo moto na masumu naluka kose na ntango ya pasi kasi na ntango ya bisengo nazongeli masumu baloba yokaka lewandela basumuki te yawe yoka kolela na ngai kanisa lekulusu kristo asopaki makila mpona ngai nazwa bolimbisi ya masumu eloko se moko natikali nango eza se kondima kondimiza na motema na ngai nayebi ozoyoka losambo na ngai oh Jehova nayebi ozoyoka kolela na ngai nayebi ozomona bituma nazanango nayebi nasuka yokolongisa Adonai Abape nayebi ozoyoka losambo na ngai nayebi ozoyoka kolela na ngai Alléluia ingeta ibobo napesi mbote na bana nyonso ya mbanza Kongo bisika bozali kolanda biso bambote na ngana bana Congo Central merci mingi penza pona ko continuer ko lande mission oyo bambote na bana Lubumbashi na bana Kananga na province de partout bisika nyonso bozali ko landa biso na pesi bino bambote mingi vraiment lelo ezali jeudi comme d'habitude ezali rendez-vous tozalaka nango le mokolo ya jeudi émission Kaliba du savoir il est chaque jeudi à partir de 17h rediffusion nango ezalaka mardi à partir ya 16h bandeko pe bazali na besoin ko luka ko s'abonner ko tala ngo na YouTube bobeti Hervé Ngwama bokoti na YouTube bozangisa te ko s'abonner pende sala bien ba indo bolamuka bo s'abonner donc ekosa biso penza malamu mingi na pesi bino pe bambote bana quartier Congo na yebi ke bino soza branché bozolanda biso en direct bambote na bino bambote mingi na bana bandal bana kitambo bino ne so pesi bino bambote lelo tozali invité na biso tout moi Ngwami Hervé aye wa lelo aza na maya ko sosolisa biso na likambo etali thème tolobe ya lelo ezali les secrets de la prière lo lengeni mutu fo asanini asambela mabomba mi kati na losambo toze longo na awa invité na biso tout moi to Ngwami bonsoir tout moi mbote mama biso tolobaka esengo na ngomba moye kumisama okay mbote na bandeko balandi bazolanda biso na bandako na bokebi banso mbote na bino totombeli bino pourquoi elamu bino ba bozami na libaku ya kolanda biso na Kalebas di savoir eza bongo motindami musakoli matondo Ngwami Hervé na yena itando ike pona kopesa sango ya tata mokeli oya pesi biso pona tina bolamu na ye pe pona tina moyindo surtout à la maturité spirituelle po batona bato bazana ebonga na bango ya kovandela bazana culture na bango bazana olenga losambo na bango alors moto akoboya culture c'est kazali moto sana kata ignorance donc yango monitina tozali awa pona ko éveiller conscience l'homme noir pona ko banda mabongisi oyo to ko banda boye pamba te sengi to sambela to senga lisungi ya tata mokeli oya kambi biso na bino abombeli biso pe mana bomoi ndi to sambeli losambo na ngai pana yo nzambi mpungu tolendo mokili likolo na se bakoko na nga babenga ki yo nzambi mpungu tolendo qu'est-ce signifie le tout puissant nzambi mpungu tolendo qu'est-ce signifie le tout puissant za comme l'humanité mbi comme l'énergie négative le tout puissant mpungu tolendo mbu pour comme l'énergie positive na bele lion nzambo za la kati na biso na sengi lisungi ya mwanda velela ekamba biso kat nesika papa na bengani o ezali ya yote etambola te sala te kasi ya yonde zala na biso kolo tinde la biso lisungi ya bambasi o ezali bongo ba ange na lokota na ngai bambasi bazwa ebandeli pe suka ya émission oyo toyena etando mokonzi pona kochola te kasi pona kopanza sango na yo pesa biso makasi bai bazako landa biso na bandako kolo opesa bango conscience pesa conscience balanda biso na bokebi maloba eza na boyenge beni pona kopetola esika oyo na kombo na yo nzambi mpungu tolendo na nguya pe ya yo alisunga molimo santo na nzela ya kimbangu Kristo nde na sambeli bongo na lobi ingeta ibobo merci tout moi papa tolinga no limbolo ya biso po lelo thème tolobe les le secret de la prière biso tebi bangunza basambela te bayebi bato nyonso ya bangunza basambela te prière eza pe en église de réveil en tant qu'envoyé de Dieu po na yo oko limbolo ya biso nini na likambo etali thème wana. Merci maman pour notre thème qui toko aussi de côté sur le secret de la prière ou mabomba mi ya losambo. Non, sur le bangunza basambela kate peut-être que ça na bangunza mso basambela te mais ngunza nde asambela bangunza basana ki 100 000 pensa surtout.
mais peut-être ko sambela nde ya lelo otozomona na mokili peut-être yango nde za mabe o bangunza basala gate yango tamse ko zana bokeseni par rapport ya ignorance ya prière nde yango wana mais bangunza basambela kama manangai ingeta papa bangunza basambela selon biso nde tomonelaka vie de prière normalement ozandi ya l'église de réveil namona bino kuna église na bino bozalaka makasi mina likambo etali nde bolobaka mpeve molimo kaka prophétie likambo etali penza prière kuna ezalaka. Les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Ainsi dit la Bible. Les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Et puis, ils ont vrai, puis ils ont parole, ils ont verbe, ils ont nakati makomi wana. Le sambo, tout d'abord, qu'est-ce que la prière? La prière naît lorsque la volonté d'un croyant s'unit à la volonté de Dieu. On a nous avons prière à liboso. Donc le sambo, ils ont dit tango mokano, il y a mosambeli et bananina mokano et tata mokeli, neto lebeli le sambo. Kosenga na volonté divine kati na bato. Lo sambo ezali bitumba kati na molimo, lo sambo ezali koyeba, lo sambo ezali koyekola, lo sambo ezali kokumisa, lo sambo ezali kogumba melape. Mais kasi biloko nyonso oyo ekaboni na biteni pe lo sambo ezali kobelela na kosenga. Kasi lo sambo nde peut-être ya lelo oyo kesanisi na ba lo sambo obiso bangunza to salaka mama Adoli. Ce que ya lo sambo ezali kugumba mela ya liboso kugumba mela mokeli na bakeli oya kela likoro na se yenda ibi secret ya prière. Mais kotala ya lelo lo sambo ya lelo otozomona na se na mokili c'est comme si bato bazo sambela na sika ba sambela mais bazo ko gangela nde nzambe peut-être ngane na monaka yango moni to kofungola parenthèse wana pona la sabato lo lengi nini ya ko sambela mokolo ya lelo na tina ya libomba mi monene ya sekele ya lelo. Ingeta papa merci pour na limbola ya biso yango mais papa ngana tuna ezana combien de sorties ya ba prière d'après yo envoyé de Dieu ba sorties ya lo sambo ezali combien? Normalement tous on a 3 sortes ya prière. Tous on a na prière na prière yango moko tous on a évocation, tous on a incantation, tous on a appellation. Donc mon na nzambe face à la évocation Hollandi, mon ensemble face à l'évocation, c'est ça la prière. Et ça fait dans mon toisa initié à occuper comme ça la évocation. Mon sou pas comme ça la incantation, mon sou pas comme ça la appellation mais le sambo oba bengi évocation et bongi sami pona bana nzambe. Bato basa peut-être bo culti c'est basa la kaba incantation. Incantation na mon toisa ça la ba culti mo boye, songolo pakala ko ça la incantation na mais prière pas mon nzambe c'est tout d'abord évocation, ko évoquer tout d'abord nzambe. Des 3 sortes de prières, tout ça, merci papa. Nalinga na zonga mo mkia bisiko siko le biso. Est-ce qu'il y a un serviteur de Dieu qui ça la paix incantation na ndingo lobeli wana? Incantation de ça la incantation ou bien ça réservé pour na abattation sur quel? Non, incantation, ils allaient motoizo ko belela ba esprit. Motoizo bela esprit, ça l'incantation. Ça la paix incantation en Zambie. Et c'est possible. Oui, c'est possible. Muto ça l'incantation ya molimo na Zambie ya penenae, c'est possible muto ça l'incantation. Ozomona. Pour to ebi français des okosa biso. Donc ko belela ne ba bengi incantation. OK. Omoni ko senga. To ko telemela. OK. Ne ba bengi évocation. Mais kasi muto pas ko ça l'incantation, c'est possible mais incantation mingi za la kapona bato oyo ba belela ka ba esprit songolo pakala na mokili. Mais bien sûr, tout la esprit parce que nous sommes à esprit. Donc c'est juste tout ça la incantation. Bon, attends que envoyé des dilos, l'engeni sur biso bananza mais photo sambela. Merci beaucoup maman Nangai. Ceux qui te continuent à séqueler à prière, lelo batomi bazo sambela, ba bi ko sambela te. Ezana ba erreur mingi oyo ezali na kati ya lo sambo ya lelo, ya komoni sambe alingi a éveiller biso na nzela ya mumbu na ye matondo. Lo sambo ya lelo bato bazo sambela. C'est comme si bazo déranger mokila molimo. Mama lo sambo na pesa exemple moko ezali koloba boye. Soki moto oyo ya mokili alingi asenga eloko na tata oyo abotiye. Tata na ye abotiye memi apesi semi na mama na mama memi 9 mois papa boti mona na ye. Mona wana akoli alinga senga eloko moko papa na ye. Je pense que mona wana osenga eloko wana na botosi pe na komiki tina surtout. Akoya papa soki yo kolinga pesa nga eloko oyo. Pesanga eloko osoko kolinga. So pesa ki promet lamba lo papa mikolo bele bilamba na ngai baby soko za na bolingo. Est-ce que kokite ke na fin ya mois osoko zwi mbongo sombela ngai lamba moni mona ina komiki te papa na ye. Soki ba papa ya mokili o bazali ba papa ya mokili bazali
pamba liboso na nzambe mutu po senga eloko epa na ye fa komikitisa ebongo nzambe oyo akela likolo na se aza le tout puissant mutu po senga eloko ayi kogangela nzambe nakenda begisi mususu mona mutu akoti penzo nzambe nabeleli yo nzambe oyo kita osala ye nzambe akosalela ngai ye nzambe azana makambo mutu azoganga bongo asenga nzambe akosalela ye nzambe akita na ndako na ye eza bare off esengeli to longola kati na bato nzambe akokita na ndako ya moto te po ya kosala pe nzambe asalaka te po nzambe si asala nyonso mais sengeli na biso bato na kati ya balosambo na biso toyaka na sujet moko liboso kosenga volonté ya nzambe comme na prière ya mibale kosenga kobondela nzambe kosiplie nzambe prière ezalaka supplication devant le tout puissant kosiplie nzambe kobondela ye babengi yango la prière donc kobondela nani le tout puissant oyo akela likolo na se po toza bato basumuki na se na mokili mais mona moto liboso na nzambe azosala prière neti moto azokooblige nzambe prière moya obligation croyant que ote tozoki lasi ngolu na ngolu gota soko fe makila pona biso to kosenga na komona ye abito senga moi c'est pas papa eko pesa mela biso to boite balobi ko senga balobi ko commander nzambe te mais c'est comme si nzambe commande le commande mbulo yo nzambe faut sala loba mbulo yo nzambe faut sala mais on est prière d'autorité te prière d'autorité ya bongote oh oui maman moni les plus grandes erreurs auto sala ka désirer les gloires et l'élimination minga ka l'église bazo sambela mona mtazo finga eh satana les autres on a prié tout le monde makambo belé bato ba comprendre ba fonga na miso bando zo na kata bandako soko eli boso na papa na lingo sengeloko o sengeloko teke no papa mbulo yo fo pesa ngai boye te o senga na komikitisa o sala plainte na epa na nzambe et puis nzamba ko yanola yo pa papa na papa no pa ko yanola pasa nzambe ya se net na mona mundu so sambela apambola nzambe nzambe na pamboli yo est-ce que bébé lo ba bengi li pamboli bénédiction est-ce que mutambo la ko bénir nzambe te gloire na bénédiction des choses différentes maman nangai mutakolo bateke na pamboli nzambe mais na kumisi nzambe mais bato na mokilo mona muto nzambe na kata prière mutalo nzambe na pamboli yo tout d'abord prier au commencement était le verbe était avec Dieu prière faut tout d'abord verbe ya muto ezala makasi ya ozo mona lelo mangomba lingomba lelo epanzani mama nangai lingomba lelo epanzani basali nzambe to moni bango ba motakaliser libanda basali na nzambe satana meki bango ba koi elaksiki na kati na basali na nzambe otozo mona lelo sambo ya solo ezalité nani mama nangai donc vraie prière ko ramener mutu akolisa o ezali molimo na esa penzate yamba to mingi ba koi na kanzela ya nzoto pa samba na solo te baso ko oblige nzambe mama mutu ko benga nzambe ko sana ndako na ite sali sumu okay nzambe kita o sana ndako na te nzamba sala ki ba intermédiaire c'est comme si to sana mokonza mboka lelo na loba exemple moko muibi akoteli moto oyo na ndako akoteli mama moko na bana na ndako famille moko yibi bango TV est-ce que batona ba ko zapoma TV no ke no pa fachi hein baki papa fachi neto za président mboka télévision likambo muibi akote so na ndako yibi so télévision tiko simba ya problème autant suzu même chef du quartier azana tina na ngote même chef du quartier so mêlé premier biso TV na ndako donc ezali tali faut que non na souciate na la police OPJ moko asali constant ya koyeba ba TV ndenge pe mokila molimo ezali tozana ba ange tozana ba archange tozana ba principauté ba domination ba vertu ba chérubin tozali na ba et tout le cas ba ange on zamba na service ya bato na se na mokili mais moto boni boni kotika kosenga nzambe na nzela ya bana na ito na nzela atindele lisungi ya molimo ye kosunga ye mais bato soki kosenga nzambe tata directement nzambe yango ya lolingi ya mutu wana na koloba bakomo ko bela nzambe lokola mwasi na mobali donc façon bazo la session nzambe lelo c'est comme si nanzela ba prière to mona lelo c'est comme si nzamba za mutu moko bakoyembe lokola mwasi bakosenga ya vana ndako na ye nzamba za muninga ya mutu nzamba za ami ya mutu des prières ça son efficacité ya moni bato bazo pratiquer bon bato bazo pratiquer négativité bakomi ko dominer lelo bana na nzambe ya lelo soi disant ya moni parce que to la bato lelo ko sekeli ba bengi prière mama nangai mi tune za yo benezali ya ngai ingeta papa bisiko lobeli kambo ya bolembu wana papa mais mokana nzambe zo loba kuna selon makomi la chair est toujours faible l'esprit bien disposé ta chair est faible te bakosi matière est faible comment nto nem te tonsem na bolembu la matière ba créer qui ngote matière aux faible ndeni so mona mai za faible mai buka kabandako mona moto za faible mabele za faible mabele botakati muta kiyam na mabele mais moto za composé na 4 éléments primordiaux mai moto mabele mpepe soko kufi molimo no ebimi nzoto se décomposer na ba forme comme zongi suna nature matière za faible aux faible ndeni bison moto asumu kaka na molimo na conscience na molimo na ya sumuki c'est l'esprit qui vivifie la chair ne sert à rien yo sumuki le bité tata nzoto mte sumuki molimo le sumuki te mais bon mari baba keli sumu mkine ya munene ezalite nyoso ezaka masumu mais oyo sumu babi et ana ba péché oyo suka na na corps Chanel mais toucher na molimo na ngate te pour dire soni ya sele kobo molimo na mte sumu te ezaka nzoto ne mte sumu non na kosio
soki moto asali kobo na molimo na esumuki lolenge nyonso papa mais tant moto azalaka na lisano wana akotaka banzoto nyonso to esalaka corps physique corps métaphysique corps astral corps mental corps spirituel sans esprit moto akoyoka akosentir eloko te sans âme moto akozala na sensation te sans esprit moto akoraisonner te donc maman na ngai sans molimo moto akofonctionner bien te esprit nde inspiraka moto bopo moto azala inspiré asala ekobo mais esprit nde inspiré te soki eza ya mabe to ya malamu maza inspiré na esprit sans inspiration akosala yango na motema te donc nyonso tosalaka etutaka nzoto molimo na molema même prière faut ezala na corps l'âme et l'esprit moto fa sambela na nzoto na molimo mpe na molema biloko misato fo balana na tous les 3 temps ya prière donc bato bakomi kopambola nzambe nzambe mpe azala na bomoi te mama nzambe akozala na bomoi ndeni moto azoba nzambe na bomoi ye nzambe ekite akosala nzambe azala na bomoi te Dieu existe existence na vie des choses différentes et le que zo vivre ne le que zo exister ezabelo komi balé ko bokeseni existence et la kesi kozala to ebite mokoni ne bandele kozala na mokoni ne kosila kozala mais kobika bomoi kobika na mokili ya mosuni na nzela bomoi ozamba pesi biso ndambo ezali œuvre bomoi ezali lokola œuvre nzambe énergie ya bomoi ezali énergie ya bomoi ezali mais nzamba zana bomoi te mais énergie ya vie ezali ezana ba porteur na yango ba memaka yango to bazali milima basimbi sekele ya bomoi mais nzamba azalaka na bomoi te nzamba existaka aza énergie oyo ko exister ingeta ibo merci papa maintenant par rapport à schéma des disciples batunaki Jésus lolenge nini faut sambela yatikile biso marche ya notre père maintenant yo attend qu'envoyer de Dieu marche ni peut trop landa penza bien na ordre par rapport à batu bola nona ndako bachango na en pratique basambela ndeni mama nzamba salaki balikolo misato likolo tozana 3 ciels batu mi ba ko limbola 3 ciels on a tozana 3 ciels 3 ciels au tozana ngo lolenge penzo to moto ezali corps physique corps éthérique na corps spirituel ndenge pe tozana 3 ciels ciel astral ciel spirituel na ciel éthérique donc tokolo bandenge nini mokili ya nzambe yemo tata mokili ya molimo o mokili ya milimo ya molimo santo to mokili ya milimo na mokili ya bankulu esika ba esprit de l'homme ekendaka kokende kopema esika ba esprit de l'homme nyonso ekendaka koexala na ba bloc spirituel to bengi yango monde astral bato bakansaka monde astral ezaka yamu takenda na mokili ya bandoki te elakisi mokili ya bandoto to mokili ya bakoko ezali pona nini ba forme ya bomoi ba forme na biso bato tozali nzamba kelaki yango te tata na mamande bakeli forme oyo olandi mais nzamba kelaki matière akeli matrice ezo composer mutu na lolenge ya mutu oyo yazali. C'est pas la même chose qui crée l'homme à notre image. Il y a des gens qui sont sur terre, des gens qui sont dans bango tel que semi ya bantu. Alors, le kolambi balikolo ezali misato. Tout ça na 3 ministères national mokili. Mystère des anges, mystère ancestral, na mystère du Saint-Esprit. On a dit likabo ya molimo santo, likabo ya ba anzelu na likabo ya bokoko. Et ça na mutu msosa na mokili ça na likabo ya kokuta na ba ange. Bambasi bilimo basola na ye. On a dit, à la serviteur, mais domaine na ezali, à côté de monde spirituel, à solar na bilima, bela pe bilima, baye, de tobaki na prière cantation ezali. Muto bela bilima la qui cite que bandoki, ne ba minere ba kusu mutabeli elima, c'est ka bela bilima bandoki te, elima la qui si ange na monoko oya ba paya kuna. Donc muto abela bilima, asapena don ya kobela bilima. Et là muto muso sa la kanzambe na mokilima sa na don du Saint-Esprit. Kati na molimo santo nde anima kai. Bito kansa que tout le monde dans un don Saint-Esprit te. Molimo santo azana bato oya ponaka likabo molimo santo azana mutu nyonso tute nzambe mutakabo libongo tozape na bato bazana likabo ya bona bandoto azana sekele ya bokoko nyonso wana ezali négatif te nzambe nde akelaki yango pona bato eza utile po ekokela nzoto mosuni nzoto molimo na nzoto ya bondelo ingeta ibo mama. Ah merci papa kundoli penza likamo mama likamo penza ndi yango wana c'est la compréhension na nga lo lenga si kokota ba église mingi ya molimo donc bangunza mingi basali la rande nini basali la mingi likambo etali don ya bankulu po bango ezaka na côté église mo ba molimo ba ba benga allo yes bon ba parla mingi donc ba parla mingi na likambo etali ya bankulu don ya bankulu po ba pasteur ndi mo ba basali la mingi likambo etali Saint-Esprit mama moto oya botami tango abota moningo botami to sabona mokili netinga na botami boy naza héritier ya ba oyo bazalaki avant na exister donc nous sommes des héritiers de ceux qui sont venus avant nous des bons comme des mauvais tout comme
des mauvais. Donc, tellement que tu as bongo. Donc, tu as tes descendants, oyo, et c'est là qui y a bako konabiso. Donc, tu as descendants, bako konabiso. Bako konabiso, bazali, bakonzi, o bazali, liboso, rabiso, tout ça là. On l'a dit. Tant que tu as koufi, na mokili, na zoto, na musuni, automatiquement, a botami na mokili, ya bandoto. Na monde astral ezali mokili ya bandoto selo bako kuna biso moto nyonso na se na mokili soka lali akendaka na mokili ya bandoto biso ba voyage oh ba sala ba voyage astral ba bandoki ba bazoba ba kati ba lingo démentir ko ba kamona angle mon toujours négatif omoni mais voyage astral moto tout asala kango même soka za inconscient ou est consciente omoni soki olali okobima na nzoto ya bandoto ke ko bembuka c'est pour le monde balandi moto na ndoto pe apumbwe na ndoto moto atamboli na ndoto ezali ezana bato bazana do ozamba pesa ba contrôlaka mokili wana pe eponaka bato na mokili ba komba serviteur nzambe menanzela mokili wana po mokili wana tata mokili mutu akelaki yango esika bakoko na biso bakendaka omoni donc soki bato sala eza négativité te pourquoi parce que na mokili tozana ba problème pe misato pa musu ko so spirituellement o ba ange nde batake o za pe na problème na saint esprit otambola mabe molimo santo na nzambe kimi musika na o za mutalika ba molimo santo omoni to ozana promena nguye na nzambe otambola mabe di automatiquement ko zala ennemi ya saint esprit po zala malamu fo zala pe na mokili na ye po mokili ya saint esprit zali pe na rola ke sabat mokili ya saint esprit comme to se connecter automatiquement na monde avele là ba kan sala monde avele zali to tezali nguya to mokili oyo moto ko bembuka na zana ngoto oyo benga ka moto donc mokili ya molimo santo ko pesa pe ko sala moto appel na mokili ko pe serviteur mazana don du saint esprit omoni tout ça pe na serviteur wa zali na don ya bambasi to moni bilima nde yango wana donc moni tous les trois prières et sengle tamole longo mais un bon serviteur de Dieu ezali o azana balika bomi sato o oyo mikili misato oyo ebengi wana automatiquement akozala sacrificateur akomi sacrificateur ya nzambe et puis akomi muumbu na nzambe muto azana balika bomi sato na komi muumbu parce que notre sengele salela ye muto azana problème na ba set na ye so bengi molimo santo akobika te OK na biso vérité mi bakanza ke o te mais nguye molimo santo ko ya wana et sali et sauver toujours corps spirituel na ye mais on a toujours pas problème na corps physique au monde abikini na molimo mais bon finance kangama makambo tambola si makate mais abela kana été nzamba protéger kana ba danger mais pas un bon pasi pour nani problème tam su ya mbongo ezaki na monde astral le corps astral na ye pour azana corps wana tout le monde azana corps astral mutu tout azana nzoto ya bandoto yango to bembuka kana nzoto wana c'est que mokili wana pe foto za la connecter na yango. Et ça c'est important, ceux qui ont un problème dans mokili wana, to luka ba oba kota kana mokili wana pour na ko décanter ba problème wana. Inge taibo. Mais na comprendre tesikana. Est-ce que ça pe na bato oyo, il y a aussi beaucoup de serviteurs bako za na tous les trois dons na ou bien ezaka mutu moko kande mutu faza na. Te mais mutu akoko za na tous les trois dons na seke mutu wana face à la mutu oyo abengami pona nation mobimba. OK. Donc asa incarnation. Asa incarné na molimo ya nzambe longo ikoti kat na ye ne mutu wana ko za na balika bomi sato wana. Mais ça pe na bato bako za na ngomi balé bazali. Mais mi sato so mo mutu na mi sato seke mutu wana abengami pe na tata mokeli ye moko. Mais mutu abenga na tata mokeli te bako bengi na molimo santo. Et saint esprit ezali nguya na nzambe kati na moto. Le fait de Dieu sur terre. Omoni, na bengi saint esprit, c'est le fait de Dieu sur terre. C'est le fait de Dieu. Et le côté rakati na mutu. Mais mystère ancestral les ali porte-parole des ancêtres. Mutu ali porte-parole des ancêtres. Ala négativité. Mais nzambe mutu salango. Parce que tant to kufa na mokili mosuni. To bembuka na mokili ya bandoto. To ko appena pa mo kuna to pesa message na mokili mosuni. Donc mo way o kufa kala ko pesa message na mokili mosuni. Pour na pa mo go songolo pakala. Mais non papa to zonga esika no lobby c'est tellement profond. C'est très profond. Na lingana loba boye. Par rapport à Ndingo Lobby qui est le secret, le secret de la prière. Maintenant, le sambo to salara, et maram nangai tambola te na sambila mina, ndeno sambila boy. Bakor nyoso on appelle ça délivrer quand ba prière on a sala. Maman, bakor ça délivrer te. Mutu pas sambela, il faut azala enseigner. L'art spirituel de la prière, c'est l'imitation de Dieu. Tu vois? Tout d'abord mutu o alinga sambela malam fa imita nzambe. So lingi prière on ezala exaucer. Pour imiter nzambe, c'est que faut sala makambo o nzamba sengi. O tambola na ba principe. Ko imiter nzambe zali ko tambola na ba principe ko tambola mibeko c'est comme ba chrétien lelo mutu asambela to mata na ba principe nzambe tayi na baninga kindumba tikakate avant de la ba komba batu azana injustice motema na ya lingi yenda zwa koleka baninga atala ka toujours ba intérêt na ye azana impolitesse est-ce que mutu wana azo assemblée prière na ezana efficacité te azo ne musala ponda omoni le bagazo pete ngolu mo bonanzela mutu mo assemblée lié. Mais pour assembler la malam prière en efficacité et sengeli tout d'abord à imiter Nzambe. À tout ça le principe premier des choses, le principe premier des choses. Fato sakayango. Ingeta ibo bamana. Merci papa. Maintenant, muto azana don ya bankulu. Yé pena molimo mo sante bo sali la été.
Muto azana do ya bankulu azape na do molimo santo ko salela ye. Mais muto azaka na do bakulu azana do molimo santo ko salela ye. Mais le but est que muto molimo santo ko salela inda azana nguya koleka te. Muto aleki muninga bonyo ça. Te azate parce que ça tous les. Mais il y a des esprits oyo muto azana do bankulu ko kangula molimo santo kangula te. Te tout est ça important. Tout est important. Ça yango soki zamba avec une autre zana tinate c'est que molimo pelinga zalate. Sans autre molimo pe ko zana mokile mosunité. Vous comprenez madame? Et puis sans esprit, nanzoto, amego tamate. Par rapport à la création de l'homme, l'homme a commencé d'abord par le chair. Et il a reçu un esprit. Au travers de l'esprit, l'âme a naquis. Tu vois? Donc, nzoto na moli monde et salike, molema e botama. Si vous avez que non, muto sa la moli muto aleki muto boko konde. Tisa lukuta. Tous les ça mes magamuza masalaki. Feta mola de paix. Et le kola nzungu. So télévision na mabanga mi bale ku. Peut-être tu mabanga peut-être ko na so ba ibaki valeur makukuma sato. Omoni? Na biso bangunzi bako bando be na makukuma sato. Eba yiki tozana 3 ministères. On a 3 pouvoirs. On a 3 dons. Eux qui te la rabatou. Olandinga malamu. Siko lelo batalisi ya lelo ba yekolo bango pona bango satan ezalinde bokoko wana ba kilti. Oh derrière la kilti, il y a un rituel. Mais même sur le sambelo c'est un rituel. Un muto afuka na fongoli Bible on tanga pisoma, c'est un rituel. Ngoni mama. Muto teme banu ko intercéder, c'est un rituel. Mais ça peut-être bateau français sont compliqué bateau. Muto tanga Bible français c'est cérémonie hein. Rituel et l'accès tant de simta comme ça la cérémonie ko sambela c'est un rituel. Olandi muto abongami pona ko sambela ko bongama. Ko yepene na nzambe c'est rituel. Omiboki na makola nzambe c'est rituel des choses ça là. Olandinga malam mama. Donc tous les 3 dons elo keleki muningi zate. Olandinga malam tout est en molaka de père mais par rapport il y a escalier nguya molimo santo ndeza na première position. Et puis il y a 11 dans la deuxième position. Il y a Mankoulou et en troisième position. Par rapport à l'escalier. Il y papa. Pour ça, il y a un principe. Il y a un principe. Il y a un vision. Il y a un vision. Nzambe aponaka bato la apesaka nguya molimo santo. Nde batu wana aza intercesseur, to azali interprète, to azali prophète, to azali pasteur, to apôtre pona libota moko songolo pakala. Omoni oza na pasteur moko aza na nguya molimo santo. Église mo pasteur kay mo mutaka nguya molimo santo. Eza bongo. Soka bateli yango pour muto atambona molimo santo. Nzamba ebaki ki pour muto atambona molimo santo, maman faut pika pende hein. C'est ça. Pour molimo santo lingaka ba RRT, lingaka kobote. So ça de ce kobo pa ebaki molimo santo lingo pembe na yo. Oh. Non, c'est un bolimbi saison papa. Poisonga. Soki muto akabona Saint-Esprit poisonga, il faut prier il y a 9 jours. Faut que ça cycle 9. Mingi ba ebakate. Nous autres ça les koboneka le maman en église maman assemblée maman ça la purification à ma type naché alléluia vous envoyez molimo santo temps sous en Saint Esprit faut qu'il y a 9 jours et puis il faut se purifier dans la maille dans la parfum dans la bloc belé dans la sang Saint Esprit zonga pas ba kate Dieu nous tient tout ça mais dans sang nous sommes dans scène ba sel wana biso ba sel puissante dans l'église na biso big sabat oh mutako se purifier pour nango omoni ba to kanza purification ke kanza belimbi sanga ite ngwa auto lambela wana. Mais c'est ça c'est le bolambe la raté ça c'est le béni ça c'est les ana lo sambo kati na leki na initié so tient on a mal se purifier parce que tout auto kota na mo kliba pom to kota nango ezalaka moyen manque à prier to quand ça ka prier nzambe na bele lio tete tango sali masumu et suis forme moni maloba mabe et soit ka forme ya yo mutu mais ya muindo et ko zongela tio et ko bebisa nzoto molimo na molema le seul élément ko purifier corps l'âme et l'esprit za mai. Mais maï on a comme ça on esprit ou comme ça on peut physique parce que maï est à la physique et métaphysique c'est par là la puissance métaphysique de la nature bombami donc prière les alikate tout le monde a teke zabena belelio moto ekitae moto au salaire tout le monde moto azana promenade bando ki osambela alo bani komba bando ki nganga ne mo makasi moto ki so onobela moto ba ba na forme maï moto ni otindela mama otindela ba moto kasi moto on a kombo nini. Oh, tout sambela. Ne wabi ke tinda moto likola mutu nyoso abundisa na opelisa penda moto. Moni biso pe to église de rabin on beta na maboko na makolo. Bon, tuna siko tinda moto wana ndoki ngona lokaka yo. Otinde tele ba moto. Metango ozonga ndako na poko kute pena bia ko mola pena mbape nzambe malamu. Kasi molimo na ndika zikyo na. Inge tali kiadi kwa bantu. Mama, wana za ba illusion. Eza ba philosophie. Eza ba erreur. Et ça va un roman. Donc, si vous toza boye, mutu moto bakena zu moto, natindi fire te. Kaka le sel mutu sana nguya molimo santo na kotinda moto. Parce que nguya molimo santo là sur le feu de Dieu sur terre, le feu de Dieu katina moto. Moto ya nzambe katina moto. Moto ya molimo santo, moto na nzambe katina moto. Donc mutu na molimo santo biso kena tindeli o moto.
atteindre le moto wana spirituellement parce que quatre na ya azali na don du Saint-Esprit. Tout le monde a cause dans molimo santo. Siko pota mona molimo santo faut ça siko biso nde bato batambola na moto masumu wana sala masumu mona ina bato. Ye mona no vrai songi kota kotonga. Ye mona ndaba lula ka mibala baninga. Ye mona mote mabe ko kabalinga kate komba baninga na mono katika kate. Avivaka na komba baninga. Ye moko ene na mote malinga yenda azala sika wana. Ye moka kanda za kaliboso. Ye ndeba mona kaye. Lo lendo kumapeka okita. Ya ko mata toujours. Nde mutu na kutana molimo mababi kina tindele moto. Moto ngi bimela na wapi. Ngwemo ya molimo sote kat na ete. Nzamba yebaki ba critère ya batu na batu. Mutu na mutu sana diadème na ya sana elembo na ye. Nzamba sali ba kaboli batu na elembo na batu. Elembo ndini. Même na kata prière, yo moni secret ya prière ezali mutu pas sambela fai bana sala na elembo nini. So za mutu za na do ya bokoko okobela molimo santo ta. Okumisa obando okumisa ka nzambe. Obando senga ba kulu na ba molimo ya nzambe ebatela yo c'est tout. Okekite ko molimo santo na beleli yo osani pana yo. Lobaki ndo luka mutu azana ngoya molimo santo asungu na lisunga molimo santo. Tous na pomona molimo santo. Pourquoi na mutu pe tous les bitap misa to nezali. Mais so za likabo ya bokoko ebaki oza poma bokoko. Yamba batu mingi na sena mokili banda ko sambela ndeko. Yo zo na ngana ndako. Banda ko sambela ba poma etambola kate. Tamso pomona za na poma ba anjité. Ya no pe poma Saint-Esprit. Ya poma bokoko na yo. Omoni siko fu mutu na likabo wana pour ko décanter problème na yo. No moni to bo sani ki to zala kana trois la sainte trinité de Dieu. Papa quand sera la sainte trinité de Dieu zali Dieu le Père, Fils et le Saint-Esprit. Selon ba chrétien Dieu le Père, tata mo zana mande fu Père Noël ba destination ba catholique. Hein? Omoni biso to zala ba pensango Dieu le Fils inde Jésus, Dieu mo ba ba kine kulusu na Golgotha mundele mo boye. Et Dieu le Saint-Esprit des pigeons colomba qui te la rabattre à côté na mutu. Nzo erreur grave. Mais c'est le bisos peut-être quand même tu te dis que Dieu le Père il accepte tout simplement existence ou l'existence ko bande la cause la au commencement. Et Dieu le Fils et ça c'est simplement kaka verbe ou la parole de Dieu le Fils verbe et là comme sous liloba. Et Dieu le Saint-Esprit avec puissance nguya ya molimo kati na bato. Bola ndinga malamu e boko longo na kata ba illusion. Ndo moni tina bilo komisa to etambola ka elongo mama na ngai. Merci Bandeko Balandi. Je pense que vous avez une réponse à la question que par rapport à la photo Sambela. Papa Fabrice Mamboni, Hollandi déjà, il y a eu que Zano Zolanda, Hollandi déjà réponse tout moi si copé Sabiso. Papa tout son moi mukina likamosi kolobana. Le lengeni mutoroyeba, ngayo nazane lembo boye, tout nazane lembo mo songo noye bondini. Merci beaucoup. Batu oyo bazalaka na likaba molimo santo nako pesa ka basini misato pona bato bazana dans Saint-Esprit souvent bayemba pa pamba OK manzemo na bango etushaka mutu na motema penza ya ta vande mona ka suli ka mutu mona elekeleka na koyemba osuka peta msubu ma miso kiti et puis bandima ba faute na bango moko OK so sali mabe ata zongi mona ka mo Saint-Esprit ko reprocher ko sali mabe mona a rumela te ko so ya limbisa ngako kana ba problème te bato bazana dans Saint-Esprit ko ka problème to kangela baninga kandate mona pa pombe na kanda ngana epena to lobana te rien iso sali ka mabe mona wela ka osenga bolimbisi alinga ozaka mona malamu bazaka pe trop mou baloba te mona tata mingi na dans Saint-Esprit bango wana on appelle ça comme ba indice peut-être muso 60 ans akoye bango bato bazaka na don ancestral baza bato balota ka bandoto mingi bandoto neza que ce soit to isino que ya boy pour ça tembete on ndinga malamu bato bazaka mona ka vandika la muka boyesu notindo to boy soka ka bete bino ndoto même ngata libota bozana ndeko mo mwana moko boy so mo munika lota ka bandoto na iratakate eba ke mona na zana don ancestral donc azana likabo ya bokoko ya libota pepo na bato on ndinga malamu mais muto azaka na don ya ba ange aza muto azaka na ba intuition aho bana ka bo système de salle déplacer ka esika na bo accéder utika ko salema sentika bendition ye bendition quand même te salaka alors bendition ali muto a côté contact na ange na ye aga mata moto muto mo ebisi ko mata moto changer mususu wana muto na zaka na don ba ange il passe ça na ba ange donc azo sur na ange et puis ayoka toujours voix moko le bela kai et change ko voix mo changer ba tendance pour ya Saint Esprit zaka na couleur moko ya kana couleur a olela ya ka ko reprocher muto monga molimo santo memela muto reproche ya ka so ka molimo santo muto na do Saint Esprit so asali mabe alala ati mabe ne dérange ka ebuto na moyi yo mo sala nzambe so moni o sala mabe ko dérange sala kindumbe dérange ote c'est quoi so molimo santo te ndomoni basala lelo ba sala mabe mais e dérange bangote yo ba ke na ka église molimo santo ezalité parce que muto na Saint Esprit katena ye so sala mabe lelo lo ba continuer ngosote pour niveau Saint Esprit beta muto na mawa mama okene ko lela na kwa moka ndaku yo moko kopani oni na lela te voilà wana nguye molimo santo kati na bato ingeta ibo donc yaka na ka ba bloko automatiquement ka boy automatiquement zango yo forcé te za yo forcé te moka soka sumu kika we pa
Il m'a rassuré dans un mois avant. C'est pas que je suis mais tant que je suis sur la bonne, pas sur la bonne douche. Moi, je suis quitter. Comment quand tu prends une salle en haut, prends une salle comme moi, je suis quitter nous les mandos sambela. On dit le quoi présence moi et puis en bang la présence en haut. On a présence Saint-Esprit. Bang et Sakamoto. Il y a un ça la moto tambola na intégrité. Parce que moto tambola Saint-Esprit tambola na intégrité boyenge beni bolingo alinga batona mabaninga tonga gatia ina gatia chola gatia. Voilà ko tambola. Et le on a molimo santo. Ce qu'on zamba baki ezali pas pour moto to samibe ko tambola molimo santo. Il y a un moni achaki badomi sato. Amoni, pour muto à se purifier na kobenga ange nae. Purifier na ange na. Muto se purifier kobenga ange nae. Mais muto mota kobenga moli mo santo yaka pana ngate. Moli mo kita kata muto na volonté divine. Papa, non ba inge tayi bobo. Bino ba sa nzabo même pe moi confusion makasi. Bino mo bo la biso comme ndeti modérateur azo modérer to comme na mo benga moli mo santo. So ba baza bona ba nini na doana te ba vanda na ba kimia. Mama yo ko obela no moli mo santo ndeni mama. Ozano impire. Le Saint-Esprit on va na pas ndeni. Yo dit purification sumuki lobi na butu, obimi na hôtel, l'hôtel. Oye na 12 en église, dimanche samedi na hôtel, na fête là hôtel na mobile. Allez dimanche oye l'église, na butu na samedi bien samedi misanga na salle kobo, ma comme lobi, venez vous tous qui est fatigué, chargez moi je vous donnerai du repos. Eh bo. Après na tongo ye, ndana beli moli mo santo kita katina ngasi mo kita katina. Est-ce que ça esprit na prière nous a exaucé? Que naza on dit magenza. Avant zamba ko lo sambo na fu ezala compagnie na moli mo santo. Papa o compliqué ngai ngala sambe na butu na sumka na ngai na reconnaître ma bina pour babike faut reconnaître installer ma bina sambe les sili so na sambe na be mulimu sante maman na ko biso ka ilo mo batno so banda ko banda lelo na pesio yeba yango masumu eza maladi o mulimu ebelaka so muto obela melaki si mukolomo ya biki dose unique de prière à dose unique prière à dose unique ezala raté prière tout ezaka cure on a dit pour masumu incurable ezali masumu incurable si la kana ba jeune prière on a dit masumu incurable c'est muto consommer masumu consciemment c'est masumu incurable masumu on est kolongwate na prière mukolo moko nzambe na beleli yo limizanga tata oleli na ope lela o salere on a leli po molimo nzambe non leli nde po yo moko ki sentiment wa masumu sali c'est ce qu'il faut continuer ba ko le faut namba ezate mes masumu incurable faut ça il ngo cure. Nous avons dit tout à l'heure que Moutou a soumou qui lelo, alors que maman a molimo sans tout à coup sambela maman te. Face à 9 jours et puis face à purifier n'a pas kamalas. Face à offrande, face à la bassin, face à la matitude na solo kitoko, face à purifier convenablement. Abongi si nzoto parce que nzoto na moto li tempelo molimo santo tempelo. Ya molimo santo même père ba angelou. Parce que comment yo o mi petoli malamote na même na nzoto na yo o mi petoli kana lo samba yomuni ki taba biso moto eza tempe molimo so ki so sumu kaka na molimo na ameza attaché na nzoto pesa attaché nto na kata prière c'est que les ali ne biso na banza ko to la kaba ensemble c'est la kaba sel c'est la ba biloko belé pour na ko se purifier papa merci papa pour répondre nga papa nga tout na mo mki est-ce que bangunza pe ba jinaka pourquoi pas les tinga na génaka fort ne bona za gêner pendant des biso de gêner l'église de réveil bon pour gêner na uti ndete bona uti na été gêner prier nous to gêner beaucoup sur muto gêner five ça muto gêner muto gêner c'est pas gêner ça gêner na kaso rande on a 5 muto na tata mo peso temi bo so cher le bien église mbimbe gêner boyo gêner ka yo mondeni te ko gêner ezali chaque jour to gêner na ba muto gêner lelo atwa kan ça gêner ça ko kila bile hein na bino ole shooter fufu te ko gêner la kisiko boya makambo oyo et comme annexé na pana bomona yo so li kamo comme annexé et comme adoration et métier na place ensemble olinga mbongo mingi che mbongo na place ensemble olinga kolia mingi che kolia na place ensemble olinga ga kobo mingi che kobo na place ensemble soki o gêner o tike kobo wana ndi vrai gêne yango wana ba gêne ka pona ko tika eloko ko kila eloko moko songolo paka kaka bileité ba gêne ka pena volonté que pasteur est gêné te pasteur est surtout gêné une semaine bon gêner une semaine te ko gêner une semaine fait ça na cause moko songolo bozo gêner gêner pourquoi pour na pasteur parce que gêné pour la yémo ba jeune sérieux to ko ta ba jeune ya une semaine to ana besoin bali ça faut to bala to ko ti jeune ko bala ba jeune la ngote ko vrai jeune pour na libala zaka bongisa bizali na yo tambo na motema zana motema ko zela ko enviété zana patience ko tala pe o ezo ko ngengana misote lukaka o e correspondre na motema o e satisfaire motema na yo c'est tout yango na bomengo tout ko lukate ko luka o leki bomengo tellement to zo lukande mabala te to zo lukande bomengo yango mun to zo lukama mabala na ninga ba jeune bato lelo bazo lukama mabala te ba jeune c'est bazo bala baluka ko balibala te baluka nde bomengo ba jeune frère baluka mabala te baluka nde bomengo do bala libala bomengo nzoka frère bomengo ezali paix du cœur vie éternelle
et puis bon moi ça me passe société. Merci beaucoup bandeko balandi binomo boyo kaka ande tout moi zoloba donc azo chauffer biso mutu pas moyen jusque là penza température zara toujours likolo papa tous on aura moi parenthèse à marmosi koloba nengana tout nara par curiosité zara parenthèse est-ce que alimentation peut eza na lien moko apport moko peso apporter na spiritualité alimentation za prière pe kolia otolia que za prière et blom soso liango bani ko essuyer pe même esprit na yo pour na landi information ndenge circuler na mboka kota na Lubumbashi kuna nde bandeko na biso baye ba envahi penza Lubumbashi bandeko biso bazolia ba mboa alimentation ba mboa na penze komi à la portée de tout le monde na éviter ka tant qu'il envoyer des dieux comment que batu baolia ba mboa tout d'abord non ba nyama on zamba sala ezana ba misapi 5 to ko li ngote faut que les banyama ezana misapi misato tout d'abord on en a bien parce que na kata nyama azape na 3 azana sang azana corps et puis azana instinct azana âme azape même un esprit moli moni amezali siko yo zolia nyama obite ke tango zolia nyama yonde soko bomie lokoli bomie boele li oli yango ba énergie to ebola na zaki nango yo bénéficier nango boso ke bola na zaki ba énergie négative donc ça bilo musumu takola même na kata kolia purification zali mutakolia pe akomi puissant na ko l'action de balia wani olia pe bien na vie no pour succès na kata kolia mutakola pe succès yana makasa musokolia yango pe bomi makamuna yo ya ben makasa musokolia be tomboli yo ya ben musuni musu yo kokolia yango te parce que tona basine du zodiaque kat na biso tona basine du zodiaque to pe basine zodiacal tona basine éméritant tona bakitezo papa biloko ana nyoso oloba na biso ya l'église toza na nango muto luka révéler biso ngo pour que te balole ni otambola moko te difficulté zali po to lobito ya netongo to komela to vendre la biso nyoso wapi biso nyoso ya pour que oye biso basine na biso ba ange na biso et maman nazali awa pona ko éveiller conscience ya l'homme noir surtout bato baza pene nga bayebi ba ange na bango bayebi lolenge mutako avivaka na sina mokili mutako tambola ye moko to saka yo moko te tinza mbat ndo sikta ba kozana ba ange ozana 7 ange baza pene na yo oui bien on a 7 anges un message azali ya beauté ya protection ya lumière on a ba ange ya peso ki ba peso ko so ba ko parler na ba ange wana leso ki to mulomo no azana boyebite yango mutu za bunga to sambela to gangela nzambe ba ange wana nde sengeli ko yebisa bango makamba yebisa na tata mokili ce qui peut m'entendre les songs molimo santo prier na banoko bisande saint esprit pour enda ça permis à kotambola na bato basengeli na ye obasana elengo na ye mutu so pasa pe na dobo ya na don sister et même mutu na don sister la biki ya kan ça la nzambe te même mutu na don sister za musala nzambe omoni parce que nzambe yemo kwa sana ancêtre wala ki ancêtre ne so na ko umela za kokololo même mutu la don sister la za musali na nzambe parce que nzambe pe a moi se présenter à lokola ancêtre ya yambo tu biso nyosto sangani to comme parler kaka langue ba prière alléluia ngomone bomi na kama muzusu mona jeune c'est à côté siko l'église hein pa muta à côté l'église mbo ramba ra shobere ka baraka na be bro awuti ayeka siko ala gangala taka kitambala ronda roka shebere bona ya be bro da bro da reka bro ya la gale oh no mlinga nazo mona o ko parler langue wana o alléluia comme mise tendance psychologique moni ba psychologie ba to keite même mokilengo ke bongo tout le monde rappelle tant que bandombolé bima kialeka no sukana zilaka kandombola obi ndombola kili banzenze bag no sobina kili banzenze no ba slogan ya kana ngona nazo mona lokola ba slogan alors nazo mona lokola ba sote mais ça bongo parce que bat bazo ko sambela na suna solote le sambo is a verbe yo ba parole no composer mala motema mo oui bien on onte o c'est que c'est la science sa conscience or science sa conscience n'est que ruine de l'âme bande konanga donc celui ko zo sala senglo ba nini nazo sala même so parler en fait ba nazo loba ani maman sozo lo balanga faut en interpréter ko interpréter langue wana pour que oye balanga ngoli kuna lobaki même bazo balanga lelo eloko so ba yemo kayibe ngote mutu na makona ngote ndakisa lokola ba amen lelo mutu asambe na suka prière lobi amen oh mais amen ko to clôturer prière faut to amen ya solo so amen il aksani e ko kisema bon na langue ni na français tu na français ko kisema bongo il aksa amen était et papa yo boya makambo belé na français e ko kisema bongo il akisi ainsi soit-il et ça amen était maman ngai amen ezali faux slogan ezali combo ya esprit ezali ki die mythologique ezali die mythologique ya Égypte antique ya biso te ya biso batumulu te ya bamindele o ba yaki ko yingela tana sima ya pharaon ya batumulu reine batumulu de mesili ezali die mythologique égyptienne amen toko belela ngo te nde to ba amen bo to sala eza erreur grave amen e wuti na judaïsme ba chrétien de ba adopter ngo beta amen na google ko comprendre que amen e wuti na judaïsme amen ezali slogan oyo wuti na judaïsme pour nani teke mutasambeli lo sambo na ye alo bakela pour nga so na biki amen na ebite ke sozo laksanini pour na français et ko kusama bongo laksi ainsi soit-il so singa na latin el accepte bongo te même na ki hébreu el accepte bongo te donc ezali faux c'est faux et archi faux to ko samba to lo baka amen ezali piège eza combo ya esprit
Amen. Comme moi, esprit Amen Azali. Azali Dieu mythologique. Mingi ba yebite. Azali na forme ya colombe, la forme ya pigeon. Olandi? Dieu wana na forme ya pigeon. Papa bato ba omona loko comme antichrist hein. Mabolo ba penza antichrist. Te bato ba sambela Jésus. Mais ba besoin antichrist pour croire na nani te croire na Jésus te croire. Ngana yebi que Christ c'est l'esprit le plus puissant de l'univers. Bato ba sambela Jésus ba saba chrétien te. Ba vrai chrétien ba croire na Christ. Un chrétien ça moto sambela Christ. Neti ngana yebi que Christ l'esprit ou est animal qui corps à Jésus. Christ comme corps spirituel et Jésus comme corps physique. Personne physique et personne spirituelle. Donc on a un vrai chrétien parce qu'on a dit que Christ est l'esprit en Zambé. Christ c'est l'esprit le plus puissant de l'univers, je sais. Et na yebi yango. Nani malam mama. Ba ote on ba sambela de Jésus, de Jésus. Ba ça ba jésuite. So ba kena catholique ba mona ba jésuite ba sambela Jésus. Ba ça ba jésuite, ba ngone ba vrai antéchrist. Ba ça ba jésuite. Et ça passe pas comme on nom de Jésus Christ de Nazareth. Alors ba ngote wa nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ba yebi Christ kotote. Nous on a 4 na mutu, on a 2, on a 3 parties. Corps, âme et l'esprit. C'est quoi l'esprit à Jésus? Christ, l'esprit anima qui Jésus. De tout cas, Jésus, tout ça, l'esprit, parce que les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. N'assemble les âmes au nom de Christ, ainsi soit-il. C'est ça. Au nom de Kimbangu, ainsi soit-il. Kimbangu, PV Longo. Kimbangu, la tali putate. Tatawana comme on a ici, mon Kimbo dans ça. Mais Kimbangu, c'est l'esprit de Dieu comme le Christ. C'est le même esprit, le Fils, le Verbe. Papa, nabisika kolobia na curiosité kaka. Pourquoi ba disciple Jésus bango na sima na bango batika ko sambela ba disciple le quoi ba bete mais bino l'église des noirs ba sambeli papa nani tangonda ba sambeli le quoi nzenze avec ba sambeli le quoi nzambe koto ba sambeli mama ki pavita le quoi nzambe koto moi confiance te la guerre. Basala guerre surtout bato ndeko na biso mingi basala ka bongo ba ko sala yango basambela ba kokote mais ba tombola kande bankolo. OK Olandi bon ko ba malamu ko sambela ba koko ko sambela ba koko sambela pe ba koko mais ba komisa ba kokote mais ba belela ka ba koko. Olandi nene soki na lo sambo incantation ezali évocation ezali na prière na évocation oui ko bela ba koko mais ko sambela ba kokote ko sambela ba sambela kaka nza mais ba belela ka ba koko c'est vrai mutako bela ba koko na ye. Merci beaucoup papa. Tout moi to ki kochité déjà na deuxième partie na biso lelo penza papa bongse biso lo yembo moko ya kafu po yende nga za pe moyembi. De lo to bandi okota na deuxième partie to pesa na autant ameka ko kota na profondeur na likambo te lo yembo aze longona ba yembi baza na sima na ye to zonga sama lo bepa tout moi pour na deuxième partie na biso na likambo tali mabomba mo bongse biso pour na lo yembo o me mabiso na lo sambo déjà. Ingeta ibobo bandeko balandi bozala connecté na biso bozala branché pour la deuxième partie na biso ya losambo soki toyaka pona ko sambela pona bato parce que losambo eleki malamu mingi na bomo ya moto o alingi alonga esengeli asambela. L'art spirituel de la prière c'est l'imitation de Dieu. La prière c'est un combat spirituel. Moto sengela sambela fa bundaka na losambo à tout moment. Et nabi mo sambeli ya solo alinga sambela sengela connecter motema na ye na tata mokeli a connecter motema na ye na nzambe. Moto asambela kana molimo santo ayina ka baninga te atonga kate achola kate. Yo moto lingo sambela malamu première prière eleki ba prière tout ezali purification. Ko sengeke bolimbisa masumu. Po yambo ole la sani ole la kilobi esengeli ko sokola ngo na mai ekoma bopeto na sima ko chabile imusu ya sika. Neto ko sina numéro oyo yambo to kota to ko senga élément moko kuna soki bako balancer biso pour que to bonga mambingi pona kokota ndeko privalioso bongisa biso déjà élément moko pour que to kota loyembo balancer biso élément moko s'il vous plaît. Je suis le maître, le guide suprême. Pemba Kalunga, Pemba Mutangu Yai, Mono Kimbangu, Mono Bela Kimpanza, Mungizidi Muyai Mutangu, Samubaka Kimpeve, Kimpeve, Kimpanza da Kimpeve, Kimpanza da Kimpeve, Lukala la Puikama, Lukala Mwenga, Lukubama, Tangu Zifueni. Naloba tina bino moindo ko koma mondele ko koma moindo. Esalinga ikuwa tulendo kati na nzoto ya moindo. Esengo na bato ba moninga. Bato ba moni molimo kati nzoto.
seka guru gustus meniglam. Nasali nembumba nasali kalunga. Nasali voso nugun gastans. E bandeli pesuka. Atinzo tu avole mu pote molimo kota zakatinango. Motema esali na oyenge bene tango nyos. Lovera hama iglastam. La miséricorde. La miséricorde. La miséricorde. La miséricorde. Merci Maloba Omboka yonto moi pour mes mabiso à loyembo. Salangaina simbayo Jipate miso Nangayawa Talisanga injela Josamo nangai Ipana yo yawe Salangaina lunga Oh Samo nangai Ipana yo yawe Salangaina lunga Atako Kondima nangai Ikwe yawa Salangaina kwe yate Ona pusani boso na yo yawe Na pusani liboso na yo Ona pusani boso na yo yawe Na pusani liboso na yo Ngate yo kamawa Na pusani liboso na yo Na bana olo yo kamawa Na pusani liboso na yo Usera yo moto zali mosika Yo kamawa mamo isika wasama na bisolongo Zambia masu tata mvuluzi Tata fula belongo tata Kulumuna mbebe zangu tata sana likisi Ingeta mvuto leo Abele ni mwalimu santu na yo mwanda bela Oye kama kareza na msusika Mungu tata mwana se mwanda bela Et signifie Père, Fils et le Saint-Esprit Dieu le Père kama ni somo santu Ni suwe mwalimu na yo Isa kati ni msusika wa Banda kosamele mwana wa muzali kati mangako Yoza na mapromezo kwa tambo la te Dele na mwana nzambe kwa mwana usikoyo Loba nzambe na pusa nyingosho na we Limbisa na mwana yina kama ninga Limbisa na pwete na sala kama be papa Limbisa na pwete na chola kama tona Soka isinde nyingosho na nzambe Sambela ino mwananga Oh sikele Tegrite nzambe Salangaina simbayo Oh jipate miso Nangayawa Talisanga injela Kolo jipate miso Nangayawa Talisanga injela Sambo nangai Ipana yo yawe Salangaina lunga Oh sambo nangai Ipana yo nzambe Salangaina lunga Ata kondima nangai Ekwe yawa Salangaina kwe yate Sani liboso na yo yawe Na pusani liboso na yo Pusani liboso na yo Na pusani liboso na yo Mete Kolo yo kama wayaye Na pusani liboso na yo Na mana ye Kolo yo kama wayaye Na pusani liboso na yo
na pusani liboso na yo. Oh, la mama tondongwa mie, na pusani liboso na yo. Ngolo yoka mwa ya yo, na pusani liboso na yo. Kutara bambi bande, ngolo yoka mwa na pusani liboso na yo. Kutala mabunga te, ngolo yoka mwa na pusani liboso na yo. Sukipuna libota o, ngolo yoka mwa Kutala bambi bande, Kristo yo kama wa dada, aniboso na yo. Sukipuna libutai, kolo yo kama wa kibangu, aniboso na yo. Sukipuna banai, Kristo yo kama wa yaya, aniboso na yo. Merci papa, merci beaucoup. Merci papa. Nasangeli bino kimia na bandako tata mokele kamba bino. Tata mvuluzi kimbangu tata fula bilongo sanda bikisi bien peva longo peve santo mwanda velela. Na bengani ozali contre volonté na yo papa kati na bato longwa sikawa. Kolo waso na nanga na bokebi nguya wezo kambanga siko ebikisai. Waza pa mariage maje fungwa mamukumbu tata mwana simo na velela. Na kombo kimbangu Kristo. Na evoke ngwana zambe kota kati mabota na bato. Bai bazana maladi sikawa ozo kotungisa bango. Maladi ya tension ya PC estomac. Na pesi mitindo kende mosika sikawa. Mukumbu tata mwana simo na velela. Yo moto kangama na masumu bima na masumu sikawa. Na kangoli bomo na yo bisikawa ozali. Kima na nzambe visite bazala ninga na bokebi. Papa olimbisi bazali kotiola na kozanga boyebi. Kaso pambo bazali kondima yango pe kondima liloba oyebi kisa bango nzambe ya mawa. Yo lobe bandima kabasana bamona kabikamwa. Nazali watine mina yo nzambe mpungu tulendo. Pona tina bato pe pona tina mboka o Kongo. Na kangoli babeli siko mokonzi. Nazomona mwana moko bebe na Selembao. Abota misika mwana mama Clara Onga. Esika ozali na Selembao. Mama na yo komo na yo mama do. Nazomona osiko yo. Mwana bota mima ateli sima mobimba. Ateli na moto malezo bana phénomène te. Mwana zoko kola malamu te. Sika wangu na zambe simba ye. E touche mwana siko sika zali mukumbu tata mwana si mwana belela. Yo la ninga izwa lokumu pe lobiko sikawa. Lokumu zonge pai na nzambe. Oya kela mate abonga makate. Akela mai moto bele mo pepe nzambo asala tango e bataliko na tango. Amona kata fume moyinda bela moyinda pesite na lipa. Bonite biso bikela mo kela kinelingi na ye. Et ma prière, ce n'est pas une obligation, Père Céleste. C'est une supplication. Et là, on a dit qu'on dit, qu'on y met une assemblée pour la bateau. Si tu as déplacé, bango, tu t'es mis les bango, mukumbo, tata, mona, si mon avela, l'assemblée bongo, ingeta ibobo, ingeta ibobo. J'étais déjà presque à la fin. Tu as sa programme Yetonga, Tonga Mbanza Congo, Ezaka, na quartier Congo. Bah, la kanzela, monga fula, bozu transport, bah, kitisio, na arrêt, alimentation, na okapi. À partir au Kapi wana ozu moto batiki yo tu na jardin au Kapi. À partir jardin au Kapi wana au tuniti na 4e pont bakola ki so avenue Mwanda numéro 42 tuni avenue Mwanda numéro 42 au côté Tonga wana. Ba la kanzela ya Victoire ozu cimetière ya Kitambo bakito na Rembila. À partir Rembila ozu moto est déposé yo dans la police à quartier Congo. Au mati la police à quartier Congo à Saint-Justin. Au mati likolo pomo ko ezawana au tuni avenue Mwanda numéro 42 bakola ki so etonga wana. Bandeko ba na retard pour na likambo etali adresse ba benga ba numéro oyo eza affiché na écran après émission to yamba bino pe to leka ko répondre bandeko pe o ba luka ko landa biso na YouTube bobeti Hervé Ngwama bozang sa te ko s'abonner s'il vous plaît bo s'abonner bo ta ba commentaire na bino et ça la biso bien to comme déjà presque à la fin tout moi liloba pona mokolo ya lelo ya suka pona ezali nimpa liloba nanga ya mokolo ya lelo pona suka ezali ete nazongi si matondo mingi tata mokili nenga kambi biso ba biso na sona bandako soko lingo zwa numéro na biso chaîne na biso YouTube beti Hervé Ngwama nazo pesa sous message que nazana mabongisi monene milili mulina ko beti na village Temba et kozala le 6 juin au tozo préparer tozo fêter 5e anniversaire ya
ministère ya tout moment tondo ya Mbanza Congo et que ça na village Tembaka mingi te bato bakomona ba spot publicitaire ko leka na ba télévision et puis bato bako ya ko soutenir biso pote bakamba biso eleka malamu nazongi si matondo mingi na bana Mbanza Congo papa Didier Nimi papa na biso Didier papa Kadima mama Iguette na pesi bana so Mbanza Congo Kalunga Gestance toujours losambo makasi na losambo mama Sandra na bi ko zola na ndaku nzambe apambola ya batela yo azana yo tanso mokonzi batela yo na tiki ba ino so zola biso na kombo ya nzambe pour tulendo o bazali bana ya Mbanza Congo surtout na bosanité bazonda so na Angola bazonda biso na États-Unis bazonda so na ba Congo nzambe azana bino apambola bino bangunza na sengi na bino to telema to sambela nazo organiser kala mingi te milulu moko na ko bengisa bangunza ebele bakoya to sambela o bakosala pempe na biso et puis nazo senga mingi mikolo o bangunza basangana pona ko sambela pona mboka Congo nazo senga na batu basala mingi connecté loko na nebe sa suka ba parents o bazana mapango eza keke pana ba Congo place ni boye ko la kolona bolona matembele bolona pondu bobo kola soso oya bino moko ya monoko mboka parce que mabezo ya mingi na mokili troisième guerre mondiale ezoko ya tozoko mona yango o Europe ko fournir eloko mo soute na kati ya Congo tokozana nzala mingi nzala ko ya poto zo bolamu esengele Europe kweya pote Afrique etelema vita ya bodia ko kumputu na zo bakabutu na moi esengele Europe kweya po Afrique etelema parce que tonyoka mingi na telemi lokola prophète matondo pona yo moto moyindo peuple noir ozoko tshona na ndako nazali motinda manzambe pona yo bachola kamvula te kadi amboko boba voiselenge lumbuki na seba mona keleka tata mokela za na bino banso bozali kolanda biso to sengi soutien bali ko soutenir biso na nzela ya lo sambo bo sambela pona biso o bali batinda sope moi lo meya pona ko soutenir olikabona yo alinga sele prière zo leka kafu awana sika oyo akoki pe ko tana bali mewe zali kuna ya mpesa akoko sunga biso oyo pe alingi to sambela pona ye osana problème lo pango ete kamakate yo problème ali bali zalaka problème mobala kima yo na ngamo tambola te makambo ekangami benga na ba numéro na sala biso message na sima émission to kuyamela pona to kosinga ko sambela pona yo nzambe na biso ko sala bato bazana ba témoignage ba témoignage ko sala publicité na biso te mais publicité ya nzambe mais to bengi yo parce que le ko languye zali o ya pe ko toka yango merci mingi pona biso to suki bona pesi mama Joël dia kese mbote monene na palen nzamba zolanda na ba mystère et singona ngomba moye kumisa musika bozali ingeta ibobo merci beaucoup to komo chité déjà presque à la fin na pesi merci mingi na réalisateur wazaki wa réaliser émission yo prévalu Wambela na pesi un grand merci na ba cameraman nyoso bazaki lungona ye un grand merci na ba maman nyoso ba maman jeudi botelema ba maman bolala te dans le leza mokolo ya rendez-vous lungona maman présidente maman Chantal maman qui pe ayo na bika lelo ko yinda lelo ndelelo tozali longo to kutana ba merci mingi na gloire Luzadio bière motola tisanga don motola tsama kasi boima gloire Luzadio un grand merci à vous la pesi merci mingi na Neumati Maté à DJ Santos merci vraiment j'étais presque à la fin to kutana rendez-vous Koya papa Guillet Ponzo merci pour notre soutien na yo ba grand merci na bana Mbanza Congo maman Mami Tonda motema papa Mika moto asala entretien Mbanza Congo zara toujours propre ingénieur Blaise bino nyoso bambote pe ba merci beaucoup na bana quartier Congo na linga bino tellement trop to kutani na prochain numéro kanangini chrétien wabokele biloka batata nzambe so basim c'est ce que za yo ya yo te kutani na numéro zeko ya Nanutambi ne gaganube nanutambi ne gaitumbe Amina kenini moya mama ngopilanga powa mama kokamilunga powa mama kokamilunga powa mama kokamilunga powa mama kokamilunga kana ngina kreche wabokele biloko nzambe so basimbiso ya yo motema etondi na makambo ebele mpona yebisa yo mokonzi molimo ezalaki na mituna papa na nga osilisi yango na ye na lisolo ya misato